Masia, lelo tosengi yo. Ete opambola, libalo yo. Kolo Yesu Masia, lelo tosengi yo. Ete opambola, libalo yo. Kolo Yesu bakela bango. Topesi mbote na bandeko na biso nyonso bazali kolanda biso na ntango oyo nzambe apambola bino mingi na bakati ya bandako na bino bondimi ete tokota vraimen nzambe apambola bino na ndenge bosepeli lisusu ete bokoka kolekisa ngonga mobimba na biso elongo. Vraiment toremercie bino ezali ngai mama Louvi Stella na mama Baruti nzambe apambola mama Baruti mama Louvi yango nde toye lelo po ete vraiment tokoka kosolola lisusu na ntina ya femme au féminin ezali émission oyo ezali dédié na mwasi po ete basi mingi bakanisaka peut-être que mama Baruti mama Louvi bapesaka mibali mutu makasi bakotelaka mibali te eza yango te tokotelaka mibali te. Mais femme au féminin ezali magazine oyo ezali koréveiller mwasi ezolamusa mwasi azala consciente ke azali mwasi azala consciente mpe akoka koaccepte position na ye ya kimwasi na banzi ke ye soki mama Baruti moto andimi position na ye makambo ezalaka ya solo babi te na mama Louvi mwasi ofandi baposition na ye abi femme soit soumise bongo ozomona soumission ozali kamo monene mais mama Louvi omoni tozalaki babana mike omona mama aza ndenge aza na papa ozomona yango ntongo kala ozalaki mama azaka ta libala mona otosa mobali na ye mama biso ndenge azalaka papa kumuka mama azaka kumuka eloko papa koloboleka asali bozona ndenge bible elobi bosiki biso bana nzambe epinza siko etango asiko mama Louvi abi femme soit soumise mpona se soumettre na mobali na nga na makambo nyonso tu même te mobali na nga aza na raison nayebi ndenge akosolola na ye po te atomboka te ntango papa kosaka lela kimia wana aza kimi tobetaka masolo mpe papa na bino papa na pose problème bona mobali nanga ta likambo esalaki bo mais papa ozotomboka ye mpe otomboki oto satan mama tozala na botosi na mibali na biso owa nzambe apombola biso mingi koleka obi balobi te femme soit soumise basi otosa mibali na bango wana mpe ozama pomboli mingi kata na libala na yo soza motu makasi mama mopombola eza ta de bana bakola mpe wana lolenga mama na bango mama kutina alobaka papa mama ndenge alobaka papa mpenza mwa eza te mama aganga na papa na miso ya bana mosu mpe batina papa na lembi na nga mongona mama ndenge arepondaka papa mama yebaka place onaki mama mwasi fo azala na botosi epa mobali na ye asesumete makambo nyonso tu nyonso na oyo mpe ezali kokotosa te na likalo biso na leloba nzambe mama Louvi parce que mpona ezala loba nzambe ezalaka te mobali nanga te critique oki bosola bino mobali mwasi na mobali botangi bofungoli bible botangi te mbiye mwasi kotomboka te ezala na position ya kimwasi bote mama Louvi ezali bongo mama Baruti. Donc lelo bozomona sujet na biso ya lelo yango wana na se ezali comment se soumettre à son mari po tosololaki mikolo oyo eleki tosololaki nano maman pourquoi n'es-tu pas soumise tosololaki yango deuxième semaine oyo elandaki tosololaki la soumission n'est pas une punition po eske basi mosusu bakanisaka soumission ezali punition to eza corvée to eza poids moko boye bapesi akokoka komema te te tosololaki yango la soumission n'est pas une punition lelo tozosolola comment se soumettre parce que tomoni ke na ntango tosololaki na baquestion tozozwa na telefone tozomona ke basi mingi bazoyeba te soumission yango ezali nini mpe soumission ezaka obéissance otosa baordre ya mobali na yo ozo-obéir nango na baordre na yo badirective na ye sikoyo nde lelo tolingi vraiment tokota toloba comment parce que baplainte ezali bino mobali nanga kaka mikolo so tu n'es pas soumise owena boye et tout ça mibali bazose plaindre basi mpe bazose plaindre aye mpe nasalelaka ye nyonso andimaka nga te boye na boye yango wana lelo tolingaki vraiment totuna nani comment se soumettre à son mari okotosa mobali na yo ndenge nini mibali nyonso bapesaka ordre ndenge moko te mama
mutu azalaka na likambo ndenge alinga il faut kosala nde mobali na yo alingaka exemple to mobali alingaka na ndako na ye soki ati exemple to bible na ye to balivre ne ya mosala atiaka yango place moko boye yo soki kobongisa salon wana bangusaka place wana tika biloko na ya mosala eza na place wana yo ki yango oderangeaka mosi nanga nalongo atika ezodeja na ndako tika osalaka ndenge ye alingaka meme alingaka eza na mesa place wana tikanga yo bangusaka mesa place moko très bien tango permettre tango ya kuta mosala kuta dossier ne place wana tozo kozala directeur aka dossier moko tete ya batu mwa mosala yo déplacement akotomoka makasi mwana mama lofi ozo se mettre te eza na makambo ebele tango mosusu na bilo ya kolia tango mosusu na maloba alipoke yo tomoki ozo tosa mobali na yo te utuna mosusu mingi ezalaka mingi mama lofi na bilo ya kolia abite mwasi na nga na bango mbala mingi mwasi na nga nalingaka te lelo okolambelanga eloko boye lelo lokola ke mosala sukolelanga pantalon etela chemise atango na mosina okolata yango mais yo atiki yo osali yango te ope soki oposa mais osanga ta eskise te yo ozaka la mombala otomboki lambelanga la mosusu pondu yo olingi ye alemsaka na pondu mikosuka pondu mikosukaka alambela elobi tekutu mie ne bitekutu alingaka tout le jour la pondu sele ndenge alingaka mosi na soko yo kuta ozala propre alingaka yo kene olivona na bandaka bavoisin te yango ozalaka mingi mpana na yo moko na ndako faut tosa yango soko olingi obima fo senga mbana no permission obani nanga nazokende tel bo so abite kende okei wana kosumete mamalu eza boyeti malu mais bana na biso sikoyo so mbala akoyiba na mayele abima kono zotosa mbani na yo te yo lobi akoyiba omonanga te mais nzambe amona otosie te même na likamuke. Comment se soumettre à son mari? Ndenge nini nalingaleza ndenge nini na kotosa mobali na ngai okotosa mobali na yo na ndenge ke okoyoka oyo aza koyebisa yo mama nalinga kolata maputa mibale lata maputa mibale mama nalingaka yo suki na yo okangaka yango par exemple modèle boye tosa yango nalingaka na 18h nakuta bana na nga baza propre tosa yango c'est comment ndenge nini yango wana parce que ye pe aza makelele mingi aza makelele te mama baruti mais problème na ye ezali aza komona mwasi moko désobéissante soki ayebisi yo kende na gauche yo oke na droite soki ayebisi yo tambola na katikati yo oke na pembeni yango wana bozoyokana te mais na libala ntango tokendeke mpo tozanga koyokana te mama ntango yo ozopesa mwana na yo conseil ezokende libala to yo moko oza na kati ya libala deja yebake tokendeke na libala mpo tozanga koyokana na mibali na biso te tokendeke na libala mpo toyokana ntango tozoyokana makambo ezotambola malamu tozoedike mpe bana malamu soki bosokana mobali na bozwa bapense ndenge moko ntango mosusu ye aza te moto ekotuna question na réponse okorépondre to mobali na koya ka réponse moko oyo opesi ezalaka ndenge moko po boso eloko moko ebite mobali na ya réponse oyo apesi talo tino mbani ezala ndenge wana mwi batulaka mingi basi na tomba basala basala baje lambani mbano alati sosi nini alati mbano alati kosala yango mobali azokende mosala po biloko otina makolo na ye yo oyeba yango sabato nini alati mbali alati sabato nini alati na ntongo yo oyebi te otula sabato alati mbali alati na ntongo ngaka otuna yebi mobali abimi na ntongo sabato alati na ntongo yo oyebi te soki alati na ntongo yo oyebi yango te soki oto mbali alati na ntongo yo oyebi yango te ifo kotalaka sela mbali moso alinga azolabula mbali na ntongo wana yo mwasi ezala pembeni meme mitala kolati te me alinga otalaka ye alati moso ete oyo te soki ye azosepela me yo mbali aza na chambre kolata yo oza libanda te ifo kozala wana mbali moso alinga ndi mama livo alinga ndenge wana aza kolia zala na mesa me yo mbali azolia oza libanda mbala kosepela te amosilanga tosa ayokaka te moso alinga so nazolia azaka pembeni nanga ntango mosu naza epesi eloko mo moke apesinga ntango mosu tolia moso mbala ensemble bana bakomesana yango bazaka bazolela mama bapama ti na mesa bana te bakokola kosala foye moko kitoko ti bana bakobala yango wana kotosa ezalaka mama mpe ezalaka eloko moko monene somoso atosaka libala ezalaka na esengo bato bamonomekola yango foye wana mpenza foye mpenza eza foye kolanda mpenza mama ndenge aza na papa meme papa ngo azalaka papa azalaka matata na mama ndenge moso tosa mobali na ye papa akita mpenza mama wana libota wana mpenza ntuka soki na kobala mwana kobalaka na libota wana ezaka pote wana ezali bongo comment se soumettre à son mari ndenge nini na kotosa mobali na ngai ntango mosusu mobali na yo aza motu ya matata ya kosakana te me yo olingaki ye na matata na yo alors esengeli oyekola ye malamu oyeba ndenge nini opesaka ye kanda te
yango mpe eza soumission soki ozopesa mobali na yo kanda te ozotya ye à l'aise ozotya ye azala na kimia na motema na ye kimia eleki nyonso mama luvi ozomona kimia eleki kotya nyonso mobali na yo à l'aise mama bino bana na biso bozobala sika to bamama oyo babala kala komona se asala na ye ba 20 ans na libala me azalaka impoli awa mobali ekuta moya tu mama luvi mosusu banda ya bala ayebi ndenge asuka to suki tima mobali na ye te ayebi ndenge baranzaka tanda ndako na ye te papa kutaka desor siko mobali sikoyo te amoni ke eleki asipa amoni kosupporte mama ozosala devoir na yo te devoir bibeli ozosala yango te ayebi te mosi nanga nasi natunaka sala bosala azosala te na tiki naningi kobebisa motema te lokola aza mwana nzambe nasupporte kaka mosi nanga nakobala mosi mosusu te po te nzambe alingi bongo te mama wana mpenza nzambe azomona siko wana eza malamu eza malamu te otosaka ta na likambo moko te mpenza mama wana eza pasi wana fo babondela mpo na ye omoni ye eloko bible elobi te mosi azala toza mobali na ye eza eloko moko te bible elobi yango biso tofunda yango te mama lobi bible moto elobi yango elobi mobali linga mwasi na yo mosi toza mobali na bo eloko oloba nzambe elobi sikoyo biso tochange yango te tokochange yango te mama baluvi eza lokola baengage na mosala mosusu baengage lokola plombier mosusu baengage lokola mécanicien mécanicien akosalaka mosala na ye ya kimécanicien plombier mpe akosala mosala ne kaka ya kiplombier kobongisa bamai eleka malamu na kati ya batima wana me ntango yo mécanicien oboyi kosala mosala na ya kimécanicien to plombier mai ebouchar be bobenga be chauffeur aya kosala likambo bobenga mécanicien aya kosala likambo yango mécanicien ayebi te donc ndenge nzambe akelaki biso mutu na mutu aza na place na ye mobali aza na place na ye ngai mpe naza na place na ngai siko place oyo ngai bapesa ngai balobi ke soyez soumise nde place bapesa yo mama levier naloba boye basi mosusu bako nasala mobali na ngai nyonso tu andimanga te mama ntango mosusu azondima te epa mosusu andimaka même na mosala aba en tout cas j'ai une femme à la maison même jabe mwasi na ngai azalaka bote ntango mosusu oza na bato na bakolonga na mosala to basi mosusu na mosala bi mwasi na ngai azalaka bote yomona mwasi na biro kaka mwasi na ngai aza mwasi mpenza na miso na bina mwasi na solola mwasi na kolomela mwasi na miso ya mwasi na ngai amoko na tomboli mais nakapa mosusu te mwasi na ngai aza mwasi mokomosu akolobela yo so omoni te mai eleki ya tuka mwasi na ngai tuka na meka bote nyonso tu me nayebi te place oyo yaki mwasi te mwasi tosambali na ye osalaka ngango mokomosu akolobela ntango so boti bala bakomi mikolo bobo te bosalola masolo ya dialogue boye apa oyebisi mwa aflashe mwa likambo ke boye ntango osali mwa surprise ayeli mwa kado na yelo mpona na ndenge ososi omettre kata libala oyo en tout cas nzambe apesinga mwasi malamu ayeli mwa kado akoloba meme te azomeka msusu mpe biso bamekaka akoloba te eloko moko te azomeka yo asalekisi nasalaka bandima ngai te azomeka le mosusu yo me ameka nde sutu yo oza kaka ndenge wana position na kaka wana nzambe akopambola yo mingi kisi malamu yango te ezali te botosi douceur tendresse papa le mosala poni oposi pepe mwana mokongo botimo obi na chéri tendresse papa kosepela meme te azalaki na kanda okanga kitika motema ekiti ayoki yango mwasi nanga mpenza kitinga motema tasolo mama lovi mosusu atambolaki nanga pamba mosuku na mosala azomaka mokokosolo mosusu patro afingaki ye te mosusu makandoki na nzela basone mosi mona nzela abangaki ye te me ntango na ndako bolobi chéri nde namoni yo lelo tuto olembi bopona nini eyo ezotambola malamu te oseka mwa tendance asima boye nga mosi naza pembeni na yo likambo nini eloko nini ezokosetungisa monaka po motema ekiti ntango mosu mona kolobela eloko moko te alesila sisi mosabodabi mwasi nanga ata mikono osungaki nga nazalaki mpenza na mosala nde batungisa nga na mosala metango naye na ndako bo kimia na kati ya ndako nakuti nde nalingaka nakuti yango malamu mwana mba mosa kuta na ndako akuta kopo eza kaka kopo kunelo kuna akoma bandi kotomboka po alingaka kopo ezala na se te soumission mpe na bakopo oyo mama levi kopo neza na place nango miya kuti kopo mpona azosaka na kopo nini boye kuti desode akaka tombo po alingaka na salon na ye mwana asaka na salon te so ye akubi salon ezala propre salon eza mpona papa akuti mpona kuna bamadi likolo ya kiti bona boye télévision kuna so bafungola so nde nini papa alingaka bongo te papa mobali anga soya na poko na ranger salon ya kitoko na bongo sili très bien ndenge na se ndenge alingaka mama levi eza nango pasi te comment se soumettre à son mari nde ezali sujet na biso ya lelo toza kosolola soumission ezali kaka omwe ndenge natuni na bakopo
soumission ezali na makambo ebele soumission ezali na kolata na koloba na kolia Maman le vite la coupe. Moi ça le vient na chambre à coucher soumission eza kuna soumission ezali na fête na matanga soumission ezali na nzela soumission eza partout mais comment se soumettre na nzela mobali oyo alingaka question okutani ata na bakolege na yo ya kala opresente ye oyo aza mobali na nga papa oyo aza kolege na nga ya classe otangaki ne to tozalaka na bango voisin to tokolaka na bango ensemble yo otelemi papa atelemi kuna azozela yo bande obandaki masolo ozosolola kaka ozosolola ntango mpe okozonga tokeni mais banani yango osololaki na bango otuna nga mpo moi c'est ça maman Olivia mobali abandi okangela mosusu amisa bakamarade na ye atoboki atomoki moi ça suka kane mama wana ekobeta yango makasi alika sheri limbisanga meme mona komata ntango mosusu alinga yeba te poso mwasi na ye defa maninga na ye bayeba te mwasi nanga balobi atosanga ya solo to aza mobali moko asilikaka noki mibali mosusu asilikaka pamba amati miyelo kotala boye obi sheri limbisanga ntango kotika na ndako ntango dialogue ezalaka bosola lombani akokokangakanda mpe azoloba te ata bozongi na ndako mobali nayo sikoyo akosala ndenge nini wi mibali mosusu akokangakanda meme na ndako bozongi azoloba te kanda sikoyo parceke eza koma yo mama okosala ndenge nini ya tomoki na ndako ndenge atomokibandayo yo komi na ndako oyambi mobali na papa likambo nini moko asengi pardon na libanda namoni kaka oza kaka kocontinue kosilika kolimbisanga te kuna na répondre nde mosusu na répondre nayebi te nde mosusu olingaka na agissement nasala agissement moko devant maninga na yo te nde mosusu nasalaki yango milimbisanga meme osalaki yango tobaka te chéri limbisanga ya afandi oko préféré mesa bokosile mesa très peu tendi mesa opo chéri atabe prête ya afandi otalaka journal yo vonika pembeni na ye ode te otokondi kolia mais soko moni male te oza tranquille te mombali aye na ndako otie biloko na mesa lete mama oza tranquille bamama mosusu maa baluti oza tranquille mobali batiele biloko na mesa mobali asiliki akolia te atikali yanga ta 30 minutes oka mobali azolia te après omona kaka jean boya ozwa basani eza na mesa batia bandi kolia na bana na te je te dis mama lovi nayebi sur sika encore wana ovandika ti ta mosu otaka opute mone okita osali mwa tendresse wana olobi osali mwa tiktak te amoni avandi kaka boye po mona lipeka osimbi mwa tendresse mwa lipeka boye yawo sheri ndenge nini ovandi kaka okosala nzala te lelo tikanga opesaki nga kanda nasengaki déjà bolimbisi tendresse lisusu kolemba te mama tendresse lisusu mbala mibale lisusu papa mama lovi akolemba même ata ndenge akolemba ti okoti na chambre abolongo na se seigneur jésus asengi mobali nanga pardon baloso asokoka pardone nga te likambo oni nzambe naningi okota na kanda ngi diable akota te nzambe esunga biso te kini ekota ndako na biso na olingi kimia nzambe apesa kimia kata ndako na nzambe akosala mama lovi akosala ta esumba mbali mama lovi tendresse lisusu mama lovi ndelishe omolumo omelete mama ite naina simbuleke mwa shi moko boye omelete mwa shi te ata mama ya pamba ili mwa vera mai wana tango panda mama lovi akosa na prie obondaki vera mai wana akoso akomela tango mela mwa vera mai moteme okita mama lovi ekokita ososolo na nzambe na yo nsema biso tekende kopesa kopo ya mai bongo akomela mai wana te mama lovi akomela mai te mosusu wana afanda na ye boni boye nakobondela comme bebe bebe liboso ezaka mama lovi bebe liboso ezaka ne mobali na pardon alingi kondima te nabondele kaka comment se soumettre okobondela comment se soumettre mama lovi okosi soumettre kaka olobi na po biso tokoma kosambela bato nyonso basambelaka ezala moto ya katholike protestant kimbanguiste biso bato babrana tosambi biso tosambelaka okoti na kati na kuku okokobondela seigneur jésus yokela ngai mawa mobali na ngai atomboki sikoki nalokisi siko nabonde surtout azokuzama kitilanga mobali nanga motema mbalo nakosala tendresse babike basi mosusu mobali napesa mai ya komelamela te mama lovi osala to akita kolala na kanda eza malamu te mama lovi kolala na kanda mosambala ezaka bien te donc osala mobali na bazomona te mama na papa bazaka toujours na sala bazosolola bamoni mo différence bamba komona mais somonika mama ozobondela mama abonda bamingi allo Dans ma tombe, maman. amen Vraiment,
nasepeli mingi na mikolanda bino nalandaki réactivation ya émission bosalaki semaine passée avant nakende mosala nalandaki mwa moke bon na président se présenté nano nkombo nanga frère José Dikoko nalandaki yango vraiment nadesidaki nabaki lelo nakolanda bino nabosanaki kutu déjà nayeki mtaka grande sœur na ngai juste ntango naobalanse tv boye nakoyi mbala moko namoni bino vraiment nzambe apambola bino mingi na émission bozopase vraiment ezosala esengo ya mitema na biso particulièrement ndenge ngai naza boye nao nabali te mais naza na suggestion mona motema na ngai parce que esaki ndeti kokimisa ngai eza tout autour ya juste ya sujet oyo naza na mwa lisu natia mwa kala eleki bambula ebele envers une fille mais j'ai eu vraiment beaucoup de patience et beaucoup un peu de réserve mais nayebi te ndenge nakoloba nakoka kosupporte natala nasala observation des années ndenge nini nakoki kosaméliorer mais chose désolante vraiment kotala même lolenge ya koloba na ye bizaleli na ye bon moi je connais un peu que moi si ndenge bino mokosoloba bon ndenge mpe loba nzambe ezoloba soki nakoki vraiment koexplicite yango un peu que moi si aza ndeti un amortisseur motuka ate se koyi na libulu donc moi si aza na po asupporte choc wana mais moi si juste ata ozotalela ata na mosika azopesa deya réponse ke yo ozosala makambo lokwa nyama vraiment mokusiko mosa bongo ekozala pasi bomo ozokotie na ndako wana eza po mokolo mosusu apesa olingala mosusu nije